ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Bandeko balandi ya émission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Na ABC tozali koyebisa bino ete bomoni ete tozali mpenza awa na République démocratique du Congo. Toyaki wuta kala kotalisa bino lolenge kani maponami mazali komosalama. Bolandi ba débat nyonso na betando eke na mosala nyonso oyo Seigneur de la Presse asaleli bino na mboka Congo. Nazali awa mpenza na République démocratique du Congo. Partout où vous êtes, bozolanda ete tozali bongo na ba centre ya maponami. Bozali komona lolenge kani ete bato bazali kopona, bozali komona lolenge nini maponami ezali komosalama, ata komwa bakokoso ya mike mike ezali, kasi maponami mazali kosalama. Ezali mpe na ba centre bayike bazwi mpe biloko bya bango te, kasi baoyo bazwi maponami bozali kosalama. Bolandi bandeko ba biso ba Beni basali bango moko, bolandi mpe lisukulu balobi ete biloko bandeki kokende na Bandundu ekwei. Nyonso wana tokokende mpo na kolandela ezali ya solo to ezali mayima lokuta. Kasi bomoni population bazali komovote, bapesi biso motango te ya kotuna bango mituna, bapesi kaka motango ete tozwa bato mpe totosi lokola tozali banyama te, esengeli kozala kaka na se ya mibeko. Tozwi bato oyo bokotala ke bazali kosala maponami, me tosololaki na bato bayike nde tokosala baanalyse wana na mikolo mizali koya. Kasi lelo lokola bato bozali kozela na mikili ya bapaya bayike bozali kobenga boni boni ezali koleka kuna molobeli ekolo Congo, yango natindeli bino ete botala maponami ya solo masalami, kasi ezali na kokoso. Ba bisika pe biyike bazwi ba masini te, ba mboka pe biyike bazwi pe te, me ndambo ndambo pe bazwi ezali na mwa kokoso, mwa lanterne ndenge tolobaka, ba misusu bazali kokota te. Seni apesi 11 heures, tokozonga ti ba 20 heures toyeba soki ya solo bato baponi, nde na nsima tokotuna bato yango. Natombeli bino mpenza mbote bino nyonso bozolanda nga na ABC, na patronne na biso Chantal Ayawo, mbote mingi na bandeko nyonso na international, bino mpe na Angola oyo bozali kozela ekomela bino ba programme angolano, la reine Olga Lompenga na mokiteno Florence Matondo Mido. Bolandela bokebi ete maponami mazali na RDC, tokozongaka te soki nanu tozwi biyano ya bato te, mpe tokotuna mpe tokosala ba analyse politique. Mituna na bino ezali mpo na nini mwana mboka aboyi kosinye, mpo na nini bayi mosusu basinye, tokoloba yango. Kasi maponami ezali koleka malamu. Joe Mer Botala, botya mpe toloba makambo ezoleka, toloba makambo ezoleka, tozoyaka bamakambo mosusu tozomona oyo batengo na bino awa eza te, banimero na bino awa. Toye awa, toye kovote. Batémoin oyo batie na kati baza mpona koaider biso population. Bisika oyo okoki te, soit tobosanaki, ye aza na droit ya koyebisa oke non, eza boye, eza boye. Mais toye neti nga nde naza boye, député na nga provincial, nabosanaki. Ntango na ye na aide, nayebisi ye: aide nga mpo na parti na ngai, pesa ngai député moko ya parti na ngai oyo ngai nakoki kovote lokola nazwi ya président na ya national. Oyebi ke alobi na ngai ke soki omoni moyen te, saute. Est ce que wana sikoyo batémoin batie mpona koaider biso to mpona koboma biso? Sikoyo nini okoyebisala bakonzi ya mboka batie batémoin? Biso toza na besoin, tozoyebisa bakonzi ya mboka, omoni ndenge tozosala maponami, toyebi ndenge tozoponela. Tolingi nde tomona clair, tolingi te ke mbilinga mbilinga ezala, puisque toza na posa changement, toza na posa makambo oyo ya mabe ezalaka kaka na mboka te. Toza na posa mboka, changement ekɔta na kati ya mboka, bana batanga classe kitoko, bahôpitaux ezala ofele, kolia ezala ya bien, tozwa basoins médicaux, mutu oyo aza même huissier azala na possibilité voire même ya kofutela bana na ye classe ya université. Sikoyo machine bozosala yango facile? Machine tozosala facile, neti ngai nasala yango facile, mais na mpona bato mosusu oyo bayebi ke bayebi kotanga te, bamama mosusu, nayebi te soki bango batémoin bazoaider bango, puisque ngai moko nakuti kokutana na likama. Est ce que baoyo bayebi kotanga te, batémoin bazoaider bango? Soit mpo akoki kozala mpe ke mama akoki te, mais ye apesi ye motu oyo alingi par rapport ya motu oyo mama aponaki. Yango nde tozoloba ke basala mosala malamu. Tolingi toyoka résultat na oyo eza mposa mitema na biso. Tolingi te ke ezala oyo lisusu ekopesa biso kanda mpo bato batomboka na mboka. Toza na mposa kimia. Merci. Okay. Kanda balobaki ebanda oleka bapublicité, soki oye okowumela te, okeka mbamo. Mais depuis toyaki, ta nde totondi. Oyaki heure ni, mama? Nayaki ya depuis 8 heures, mais depuis toyaki, olinga oya boye, ok, ti heure oyo balobaki okoya kaka, ata otekaka, oyembala moko, okoti esi. Mais depuis toyaki, est ce que makambo balobaki nde esalemi? Tole par rapport à machine? Papa, ndeti ngai ya banda na ye, nalukiluki carte, nkombo na ngai namoni te. Soko nakovote to nakovote te, mpo nazoyeba te. Banda 6 heures nazalaki naluka nkombo na ngai, naomona te carte na ngai yango. Papa, naza nango, naza congolaise te, papa, naza étranger te. Oza congolaise te, mais est ce que ozwa awa na centre oyo? Nazwa na centre oyo, yango oyo. Tala chef de centre. Nakutaki mpe na ye te, naoluka nde. Merci, papa. Okokosa témoin, donc ndenge yo ozolingela te, il y a des normes. Ndenge alingela te wapi? Mosusu mama, bamama mikolo bazoyeba te. Yo sikoyo ntango okelaka mama mokolo, olakisi ka député na yo na sens. Mama nimero, akomona na elongi ya motu wana, koboya. Mama mosusu, mama na mosusu asiliki mpo nini? Baule bazalaka wana. Batata oyo, batata oyo, nalobi papa oyo. Ozala mopanzi moko, ozala mopanzi moko. Bato ebele te. Azoloba mare azoboya tika toki na maponomi soki esimbi te toke na transition tobisi mokulu ozobanga nini? Nde toomona machine mpenza eza mpenza insuffisant, mpo soki ezalaka eza suffisant mbe bato baza te, mbe bato baza lisusu te. Toza vraiment mpenza ebele te, mais nde machine eza moke, yango eza insuffisant, tozokoka te, totondi depuis totelemaki, tobouge te. Nini okosenga na bakonzi ya mboka na biso? Tokoloba nini? Bango babongisa kaka. Merci beaucoup. Difficulté nini omoni ana sana? Difficulté eza boye, biso toza bacongolais. Ngai nazwa carte na ngai na Congo Central, na Bacongo, mais pour le moment naza kino, nazala a nakendaki kuna, ekangami nga kuna, nazwa bacarte kuna. Sikoyo naza a na centre na Saint Christina, naza besoin fo nazwa na vote, na vote te lokola nazwa na Congo Central. Centre nini bino botindanga? So bomoni botinanga na Congo Central, bopesi nga mbongo transport, nakei na foot, nasali makambo na ngai mpo nazongi, mpo naza besoin na vote yango wana yanga. Pays maudit, CENI ezalaka indépendant. Jeudi sasa topesa rapport. Eza ya solo. Eleka te. Parce que bakomonisa kamera nde na kati kuna Kozwa banini oyo nde bato basala yango nde eza pene nécessaire, le reste na tozwa. Bino nde bosa. Bobenga bacarte oyo bozwi deja, eza te bozongisa. Omoi nde bakomisa mosala makasi nde yango. Yo nde Oyo asali mokili na ye, asali asali asali, ezoleka alese kaka nde yo vote calme massive. Oyo bajournal mama journaliste. Mama ngai akalami agent ya yenge te. Mosala, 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 mosala. Mosala. Eselo te. Ozwaka foto te. Ofilme nga pe te. Ofilme ngai te. Obimba foto. Bamama balingana bango esili bababatombola te eza makambo nga te moto nabengaki bino. Saka Yesu abimi ozwa nini? Te. Chef, bon, chef, chef, identité. Po bayeba te. Kitoko. Obundi bango. Akufaka na mpasi na bango na motema, atako aza konioko, atako otali ye na miso aza kolela, kasi moyen obondisa motema na ye ezali te, mpo ete Congolais azali naïf, ayebi koloba te. Kasi sikoyo tokoloba nini? Maponami mazali kosalama, bino moko bolanda. Ba misusu balobi banda bayaki banda tongo, misusu balobi biloko bya bango bizali te, misusu balobi azwaki carte mais azoyeba esika te, mosusu alobi azwi awa ake Mont Ngafula amoni te, atamboli. Kasi tozali kotuna bango, bazali koloba te. Toye maponami ya solo mazali kosalama, kasi mua kokoso ezali. Tolanda kaka ndenge mazali kokende mpe bokoyeba yango na sima ya tango ndenge nini ekozala, mpo tozali awa kolanda yango na bokebi nionso ndenge ezali kotalama. Tika Nzambe apambola Republique democratique du Congo, tika Nzambe amona bayi mboka Congo mpo ete babika malamu na nzela ya maponami. Bye. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.